na manquer respect balobi ke fimbo ezali na lisoko ya mwana oyo azali kotosa baboti te mwana wana place aza so azotala nga ayebinga bien amwana quartier baza ba impoli depuis kuna aza mama na ye atika kimpolitesse wana atikela nga ata papa na ye asibir conséquence ya koloba n'importe quoi pour la première dame ainsi république c'est la première dame ata mwasi ya président na biso et président ngo président ndenge nini Fachi Beton à cause de la comparaison entre l'ex-première dame et la dame actuelle à cause de la comparaison on a un cas polémique ala kisaka ki impolité so avant oh papa na bango noteka mampa papa na bango noteka mampa na mbujima ikuna o ya bon pe biso to liaka ona na mbujima Bonjour chers téléspectateurs, Naïbi Keboza et Belé, pour cette télévision, nous avons d'abus partout dans le monde de Mobimba. Et c'est un réseau partagé. Le lot, Todo Belikambo Tali, Gabriel Mokianango et Kassanji. Tomoni, processus Wana, Zaki, et Dalongi en Weza. Mokia, mais la Simanango, Tomoni Mona, ya, Ngoy Kassanji, Christelle Kassanji, c'est Kofinga, première dame. De éviter pourquoi, comment quitter un niveau, Kofinga, première dame. De éviter pourquoi jusqu'à ce niveau comme il a débordé la limite Kofi la première dame en tout cas et ça moi passe mingi Kofi la première dame ils ont honoré été il y a un autre localement comme il balait la ndeko baloba te ba pourquoi comment quitter le niveau Kofi la première dame Tolanda comme na William Kabuya aba William de l'autre ça toujours les cambo etali Mokia na ngoika sanji mamandaku tomoni ki processus mutalongi za moki mais tomoni mwana na si mwana na ye na sima kofinga moi ça il y a président to éviter pourquoi jusqu'à ce point là ko expliquer biso bon maman neti makambo ya ndako oyo ya moki ya to soit 6 ans mbondaku ngoika sanji banda vanda ezandaku ya leta tu vois soki babimisie na ndako leta sai mabeti ou bien soki babengani na ndako na leta sai mabeti azala mapangu na ye asomba akende vana na ndako na ye atikela leta ndako na ye eza ndako ya leta bon pona problème mwana ngo ikasanji akombe se finga première dame ce n'est pas normal eza impolitesse pourquoi mwana wana aza donc impoli donc tolo bate impoli yo ko finga première dame te première dame a fingla e point nini yende abimisaki na ndako ou bien mibeko nde bimisé na ndako alobi moi ça président dans ce makambo yo wana ezalukuta pour parce que jamais moi c'est président ou bien première dame akokota makambo wana etaliete quand on a comme ça un niveau et ben site faut moi ça président na simalango kasi yango nde nalobi aza impolite yango nalobi aza impolite aza neti mama na ye sikoyo finga mama na ye eza ozande nini oza poli o boti mwana ubira lobi te za mama mwana tele mwana na mkomo funga yo oza impolia mwana asali bien te na CP na ngote pona ngana sécurité bon l'état na biso aza na raison pourquoi parce que bandako na ye belé zaki na gombe bateka ba mususu mapango basomba na bato batekela bato mais soki akomi récupérer ngo bato bamona ngo mabeti parce que eza bandako tala neti na minute tomona te ba général ba major ba colonel bazolala na bandako batol mais ndako l'état evandi tomona kaka mutu te ngai boss tel ngai gouverneur tel afana na ndako te asomba lopango moko atonga ye moko asala ndako na ye moko alala oleke te aya kofana na ndako l'état so babimisé ngana pona ngana asali mabete mwana ngo ikasanja atika kofinga première dame aza mama na ye atika kimpolitesse wana atikela ngata papa na ye. Bonjour madame. Papa toko ko ba kombo kombo na nga révérend Félix Kabongo. Papa révérend Félix Kabongo lelo to sobe likambo etali processus ya lopangu yango ikasanjina Gabriel Mokia tomoni Gabriel Mokia na alongi processus wana mais na simana ngo pe tomoni mwana ngo ikasanju Christelle Kassanji asili ko finga première dame to éviter pourquoi a fini première dame
eloko ya liboso tozali kotonda na justice congolaise mpona mosala malamu bazali kosala longonya nakoloba na nga na likambo ezali kotala ancien gouverneur ya Kasai oriental asalaki makambo ebele ya mabe. Ce sont de biens mal acquis. Azwaki lupa wana pendant 18 ans oyo bazalaki na kati ya pouvoir bakanisi ke non pouvoir ekochange te makambo ekozala bongo mais mwana yango ekasangie akoloba bongo te wana eza babétise. Il a dépassé balimite na ye ndenge aza wana il faut que la justice ekota elandela ye mpo ezongisi na esika na ye akomange première dame ya président na biso te bapona eza moyibi toyebi makambo asali abomi bato ebele na Kasai asali makambo ebele toza na basusi lelo soki toza ebele na Kinshasa eza mpona Ngweka Sanji tolakela ye mabe tolobaki Ngweka Sanji akokufa mobola akozata na kite na lupango na Congo te donc ya komange te tozosenga na justice congolaise akotika mwana mwasi wana te balanda ye ntina suka bakotise na makala à subir conséquences, il y a n'importe quoi pour la première dame, injure publique. C'est la première dame. Attends, moi, si le président Nabiso et le président Ndengenini, Fati Béton. Ce qu'il y a que nous manquons, moi, et qu'on a accédé pour la Babilenge, donc elle a manqué la première dame, la présidente, la maman président de notre pays. Voilà pourquoi Azo mérité et tombe la punition et belé. Moi quand ça j'ai aïe avec des zawana, y a gokufa attaque teni moko ya mabele et kotika na Congo, awate atana Kasai, à cause de mabele mon côté. Yende to zana aïe batte, aza Kasayente, aza Congolais te toboye. Merci beaucoup. Bonjour. Papa toko ko ba kombo? Kombo nanga Dani Mutombo. Papa Dani Mutombo. Toyoki awa mwana ya Ngweka Sanji Christelle Kasonja asi kofinga première dame pour la processus avec mamakamba lupangu kemo qui a gagné a donné processus mais tout le monde ben site moko insupportable tina niveau to éviter pourquoi et le connu ne celle qui a commencé ba niveau kofinga première dame. Bon lupangu Ngweka Sanji sombaki soki botolaki ere bazali na pouvoir ezalaka ya moki mais ibandaki kala bazana na pouvoir na Kabila Ngweka Sanji alinga kopesa lopango wana te lelo babotoli eza pour kamba première dame te eza mabe na bango basalaki boto ye mwana Ngweka Sanji aza na droit ya kofinga maire de la ville mama présidente te ye famille na bango seke teyisuka na bango te bakofinira mabe tina liwa na bango ndenge baza wana bakofinira mabe po eza bien mal acquis. Tout le monde a su kofinga vraiment makasi. Tout le monde dérangement à niveau qui a kofinga madame première dame, mais ça vraiment un peu sonné pour na yo. Qu'on fait nos copains ça. Bon, azana concert ya zo mérité boloko. Azana concert repé c'est boloko ndé côté madame. Papa, lelo tozo balikambo oyo tomoni papa mokiana Ngweka Sanji baweli lopango bande ko wela lopango pe processus yango tomoni keke na ngambu ya mutalongeza papa mokia mais yango tomoni mwana ya Ngweka Sanji Christelle Kasonji asili kofinga première dame to éviter pourquoi a fini première dame. Bon, merci pour na mutuna na yo. Avant tout nazo tonda botondi na justice na biso. Oyo sali oyo ebengami état de droit et mettre yango en application. Ceux qui ont sali malamu eza bien. Lorsque la justice et rendre verdict nango vers Gabriel Moka Gaza Wenger, coup de chapeau. Mais na mayematali oyo mama wana lobi mwana soi-disant mwana Ngweka Sanji. Ça dépend eza éducation. Ezotalisaki aza na éducation ratée. Puisque éducation très impolie et ça est le azana éducation ratée. Ce qui a bien éduqué, alingai koto sapé ko respecter première dame qui est maman Denise Yakero. Yende ngazawana tant mususu tinga okota mabele akotikala ko koma na niveau wana te. Esengeli un peu de respect envers les supérieurs. Ok, pour tout le monde, je que le appelle sous que à solo la cana maman Olive. Mais tu évites à son maman Olive dans lequel sens que à coco le babou. On est à bêtise. Ma bêtise dans quel sens? Pour avant tout, on est impoli. Mouton est poli à cause de la comparaison entre l'ex-première dame et la dame actuelle. À cause de la comparaison. On a un cas polémique.
atika babiloko polémique eza malamu te abanga nzambe atambola pe asambela nzambe apesa ya ye libala oyo akoki kosakenda kosala pe ya ye mpo ata jésus christ batikala kondima ye te de même ye mpe akoboya mpe kondima mama denise mais biso baoyo tondima ye kaza première dame tozali wana abanga nzambe aluka chemin na ye atika bapolémique atika babuzoba azala poli lelo tozoloba likambo etali processus ya Gabriel Mokia na Ngoïka Sange oyo tomoni Gabriel Mokia asili kolonga processus wana mais tomoni na nsima mwana Ngoïka Sange asili kofinga première dame toyebi te pourquoi fingi première dame soki mwana Ngoïka Sange parvenir kofinga première dame de 1 azwi nano éducation de base te po mwana aza bien éduqué akocompare mama mosusu na mama na ye soki papa na mama baza na problème kotelema ofinga papa to ofinga mama donc alakisi ka éducation papa na ye apesa ye ya kofinga bamama mosusu na likambo wana Denise aza na likambo te première dame asinterfere na makambo yango te président de la république aloba justice eza indépendant justice esali mosala nango étranger problème ça n'a rien à voir avec la première dame mwana barevoir nde éducation na ye pa baboti oyo ya ye po abi ke apparemment que première dame nde na nsima makambo wana ya processus na bango lupango wana ye mtu asali ke Gabriel Mokia alonga processus wana en ce que moi je sache justice na biso na minute oyo eza indépendant eza justice oyo babando pesa ba injonction te na yebi te na nzela nini première dame akokota asinterfere na makambo wana biso tozoyeba te au moins ezala na makambo mosusu oyo ayebi mais biso toyebi te ke première dame akoti na makambo ya lopango na bango eza justice nde étranger likambo conseil oyo nga nakopesa mwana wana aluka kotambola bien avenir na ye eza molai aluka te abebisa vie na ye lelo po azoloba yango ezotambola mokili mobimba bazoyeba éducation oyo aza nango ezokata mpe vie na ye bible elobi tosa papa na mama papa ezaka oyo aboti yo te mutu nyonso aza na age ya mama na yo ya papa na yo ifo kotosa ye azokata nde mikolo na ye ya vie tokokoyeba kombo kombo nanga Alain papa Alain tomoni lelo mwana Ngoïka Sange asili kofinga première dame akomisi ba niveau moko élevé donc toyebi ta débordé toyebi te pourquoi jusqu'à ce point ka prendre mandat bon d'ailleurs mpona ngai mwana wana place aza so azotala ngai ayebi ngai bien amwana quartier baza baimpoli depuis kuna Christelle wana il falaki lokola azalaki mwana ya ancien gouverneur ya Mbujimai alakisa quand même ke baza bien éduqué epa na bango c'est-à-dire baza bana moko bazalaki na ndako ya bokonzi na Mbujimai elingi koloba te keno alakisaka ki impolitesse avant oyo papa na bango banoteka mampa papa na bango banoteka mampa na Mbujimai kuna oyo ya bon mpe biso toliaka kuna na Mbujimai baza baimpoli andosaka na bato mingi kuna mpo na ngai na kosenga la justice il faut bapinir wana mpo dernièrement toti omona Masaro awa asakani na Fati likolo makambo ya kamere mais lelo Masaro aza pia na prison bazosambisa ete aola ayebi nanu te so bakokondane nde nini fale mwana wana asubir po ayeba ke masumu atata na po place ayebi avandi ayebi ke no papa na asali masumu atata na ye wana elanda ye vraiment justice etika te vraiment il faut bakanga na tata na ye bango lupango wana basomaki yango ezalaki ya bango te lupango ya leta kimoyibi wana basala bazonga Mbujimai ye Christelle wana place azali mama azonga na Mbujimai totala soza makasi baolobela kaka awa azonga nanu kuna place mabele papa na banda kokonza kuna azonga totala soka kotambola na lokola bato nyonso baotambola awa en tout cas makambo wana epesi biso kanda biso peuple congolais to wana kanda il faut justice elanda mwana wana il faut mwana asubir bapeine po ayeba keno mboka oyo eza na bakonzi tata na aza intouchable te ki ye papa na ye mutu aye papa na azalaki diamantaire wana azolakisa yeke azalaki bana badiamantaire mpo badiamantaire mosala bango kaka kofinga bato siko mwana wana koya na kiimpolitesse wana wakoli na ndako ya diama ya kosakana na bato en tout cas faut justice ekanga mwana wana tomoni mpe azolobaka no ya solela mama Olive toyebi te c'est-à-dire quoi mama Olive aza na nsima neti ndenge nini mama Olive aza nani mama Olive bakonza déjà basala 18 ans esili avandi na ekimi ana problème te mama Olive atinda ye akende ofinga Denise te so afingi mama Denise eza mama Olive moto atindi akende ofinga mama Denise eza impolitesse na ye wana makambo mama Olive te eza ki impolitesse na bango oyo ndako ya jama o tata na bango akolisa ye toyebi bango très bien tibona baolakisa biso nini awa na Kisasa po
azonga nanu musuma totala so bavanda bavanda na aleka nanu ba ayebi baveni kalongi ba yaza na veni kazumba baleka so oleka na veni wana totala so bavanda ndeni. Pardon? Conseil nous opesa. Bon. Ngai place wana na olingana na conseil na minute to fo bona na zo na ba peine so ki ba finir ye e kozala conseil pour na vie na ye mobimba akola pa koyeba ko honorer batu pe ko pesa mutu to po biso to kola ba lekisa biso ke no mutu oyo aza même âge na mama to tata na yo aza pe mama na yo ye mwana wana amona ka Denise na bana basi te Denise abota bana basi ko ça se permettre à finga Denise c'est-à-dire na ba boti na to saka bango te mwana bongo il fallait kaka azwa itumbu ko tant que vous avez le conseil pour la vie, na conseil mon oncle boyako risque pas finir ngai. Moi ni, mais na mon côté il faut pena à subir ba peine mon boy que non, à sentir que ngai ne na za boye na sa qui m'a baissé dit na ozongi sango soute. Maman. Papa to ko ba kombo? Kombo na nga Jacques Ntita. Papa Jacques. Le lot to ba likametali processer le pango ya Mokia Gabriel Mokia na ngoika songe. To mon pe moi na ngoika songe moi c'est Christelle Kasonge a fini première dame. To éviter pourquoi a fini première dame. Bon, o nga na ebi na ko ebisa bino pe mokilezo la nga ezake. Ngoika sanji na Mokia. Ba bango babanda dossier na bango soit procès na bango Tshisekedi azalaki na pouvoir te azalaki na opposition Moïka Sanji bazalaki na pouvoir batikalité ko kanye procès tant bazalaki na pouvoir bon justice ezo évoluer muke na mboka na biso vu que l'état nini état de droit o euti ko mutu nyonso ya moni aza na droit ko porter plainte so aza na droit bakati na kamona donc eza problème ya ko finga mo consité pour un Moïka Sanji le bureau pango sombi depuis 2013 so 2013-2012 tu sais que Jazaki na pouvoir te Denise azalaki première dame te azalaki na ye mwasi ya opposant bato nyonso bayebi alors soki bakati mama Denise na kati wana kei koluka nini est-ce que bayebisi mwana Moïka Sanji kete juge ya kati likambo azande Denise nde akati kete lopango wana faut que na pas moki te bon toyebisa Moïka Sanji ameka ko edike mwana na ye bien makambo ya kofinga mususu na likambo etaliete par exemple so balobi kete lelo bafunde lisusu bakangie bakolela te oh politique oh tout ça bon il faut azongisa mwana na ye na nzela la kise preuve ya kete likambo ya lopango etali Denise te etali pe Tshisekedi te entre ye na moke bango mibale na justice o ekateli bango donc so baza na compte à rendre il faut bakene na justice so bamoni que te justice akati na mabe il faut bazonga na justice ba porter plainte pour justice peut évoluer na ndenge na so ba pesi ngo za raison akozolo pa so ba pesi ka moke donc il a bungisi déjà news mais ameko kozongi sama na ye na zela po o ya zo luka zo pelisa nde moto mais si ma moto ana yebite nini ko ya lisusu so bakangi so basari bo te politique o opposition o te bainanga yango nde biso to boy baloba nanga na zana ngo ya mwana conseil no kopesa Christelle Christelle na pesa conseil a déjà mukolo et puis na yoka so ya so député na ebité quoi mais mukolo et puis aza mutu moko a participer na ba réunion à l'état ba institution à l'état il faut azala maturé première dame asa la partie ata ya institution moko te na mboka na biso les premières dames donc na makambo na état à part ezo kipete na makambo ani donc so bango baza na problème akolongola comme ya première dame na kati na bango batika la bango na bango soit alinga finga ta mwasi ya moki bonde baza na na problème mais première dame na moni mabe na ete na yebisa en tant que ndeko na nga ya mwasi azonga na réseau akoleka pe na ba média senga bolimbisi soki aza très intelligent il faut aller na ba média senga bolimbisi po balimbisi au jusqu'à là to moni eloko wa fingeli première dame te c'est beaucoup pour na mutuna on a koloba ke toza na état de droit ba sali 18 ans au pouvoir 18 ans na mais c'est Gabriel azali ko sa demande na ye le kola état de droit ezala ki te bazali ko rejeter demande na ye alors on a rétabli un état de droit alors la justice doit être équitable
moto akolonga nde akozwa lopango na ye alors bake na justice alobi te non monsieur Gabriel Moki alongi na ye akoki kozwa lopango na ye alors est ce que ça likambo mwana ngo kasanja banda kofinga première dame non toyebi ke basala makambo mabe na mboko tunanga mutuna mpona ninga kasanja nyataka na kasai te so aza na makasi azo na kasai mpona mabe wa asali na bakasai ya bandeko asali mabe abakonyata na kasai te supposons que le long kasanja konyata na mujima ba mona ye non awa mwa kasanja nyate na kasai akonyata te mpona mabe o asali kuna ata ici akotambola publiquement bato mona ye te mpona mabe asali alors la justice est côté la justice doit être équitable eza yebi côté ya mabe na malamu te il doit être juste mpona kolandela likambo nde esengeli ezala alors on a établi un état de droit alors la justice azosala mosala na ye bakoti justice a trouvé que non monsieur Gabriel Moki esengeli azwa lopango na ye parce que aza na raison abandi kotisa bademande na ye lokolo état de droit na le kotaki na mosala te babandi korejeté na makambo na bango alors on a rétabli un état de droit alors la justice doit être libre vous voyez ya kosala mosala nde esengeli kosala onga na kokoloba alors oyo mwana mwasi alobi tosengi na justice alandela mwana mwasi oyo alobi wana siko okopesa conseil ndeti nini okopesa ye na mwana ngo ekasanje alors lokola eza likambo ya tata ye mwana akoki kokota te eza likambo ya tata na ye aza politicien ye mwana aza politicien te ayibi makambo oyo eleki na mboka oyo te akozala mwana il faut amitya na esika na ye ya mwana atiki justice asala mosala na ye lokola ye aleki limite afini première dame alors nous sommes dans un état de droit l'état nde akoyebi kochanger na ye. Bonjour madame. Papa kombo nani? Nga kombo na ngai Emmanuel Ngao. Papa Emmanuel. Lelo tozoba likambo etali Gabriel Moki nango ikasange. Bayaki na procession ma lupango tomoni Gabriel Moki a gagné procession wana. Mais na sima nango tomoni mwana ngo ikasange siko finga première dame. To éviter pourquoi to finga première dame. Merci beaucoup pour notre présence liloba madame. Nayebi que tout dépend de l'éducation de la base. Ce qui tolingi tolobela likambo ya justice ezaka pona kosala mosala na yango. Justice jamais esala ekata likambo na contrepartie mais mwana yango ekasanji azangi kozwa base ya éducation epa ya baboti na ye alakisi oyo azwaki epa ya baboti na ye epa papa na ye na mama na ye ndakoti likambo yango mama nakoki koloba boni mwana nini oyo boyo akoki akoti na makambo ya politique obanda kokomela ntina niveau ya kofinga la première dame de la république ezakata c'est-à-dire afficher oyo ezali na éducation de base ya papa na ye mpe na oyo ya mama na ye kana nzambe ezolobelobi ke mwana tosa baboti na onde mikolo no ya bomo esala nini eumela mais ye tango atosi mama na ye atosi papa na ye abosani ke première dame pa boti lokola ne ye pe baboti ye tango atosi ete eske mama likomi ya liloba nzambe ane eza na place na yango te ayeba ke ndenge azali wana komi mwana oyo azali derrière yake balandela ye bapesa ye éducation de force place na ye ezali yake bapesa ye éducation de force justice il faut pe alandela mwana wana pona manquer respect balobi ke fimbo ezali na lisoko ya mwana oyo azali kotosa baboti te azali obligé yake alandama epa justice batuna yeke akomeli tina niveau ya ndeni ya kokota makambo ya mboka ye azali mwana botami alakisi éducation de base oyo papa nazali kopesa ye na mama na ye donc toloba ke politique oyo papa nazali kosala akotisaki tina libota na ye mobimba ekomaki politique ya libota na ye ekomaki misusu politique ya gouvernement congolais te donc alakisi éducation de base oyo papa nazali kopesa ye donc papa nakonzaki alobaki manso république démocratique du Congo ese komi ya biso ya libota na biso eza bien te il faut balandela mwana na bakorrige azwa correction oyo esengeli kokokela ye nde yango wana nalobi ke soki mwana wana ayebi ke naza mwana naza na longue vie amitya na place na ye afanda kimia alandela ndenge mboka ezali kokenda toyebi ke mboka eza na bapromesse d'avenir mwana azangela mpe bapromesse d'avenir ya mboka na biso te. Merci bandeko tokomi na suka ya émission na biso bino moko boyoki nde population esili koloba mpona makambo etali processus ya Ngoï Kasanji na Gabriel Mokia et puis mwana ya Ngoï Kasanji
Christelle Kassonge asili koloba n'importe quoi bino moko boyoki nde population asili kosala interview mpona mwana wana donc azo mérité justice na likolo na ye a respecter mibeko ya mboka oyo yango wana tokomi na suka émission na biso bozanga te s'abonner sur notre chaîne Elite TV s'abonner massivement en tout cas s'abonner sur notre chaîne tomonani mbala sima bye.